Chers amis congolais, congolaises, mbote na bino partout bozali, bino tozolanda ngai. Nazo leka pona koloba likambo ya Monsieur Patrice Emery Lumumba. Bato ebele babenginga, batindinga video ya historien, oyo aza Mukongo te, mais aza kolobela Lumumba, Patrice Emery Lumumba, azolobela mboka. Alors, mais pasteur, les gens commencent à te donner raison. Makamolobaka Lumumba, on t'a traité les tribalistes, mais un historien, Oyo Azamu Congoté, a confirmé que père de l'indépendance, ce n'est pas Lumumba. Il faut pas Lukaye na Bako. Bandeko, chers amis, pourquoi Batu Bako Kosaka biso depuis tozo indépendance tilelo? Pourquoi ba Belge Bako Sakana biso na histoire moko ya lokuta inventé de toutes pièces? Mais mundela ebike Congolais akumisaka moyibi, Congolais akumisaka criminel, Congolais azamuta tribaliste, surtout memieka na mutu moko boye tribaliste e salama. Na lobela likambo oyo ba mususu bandimanga te. Luko na kolobango lelo ezo concerné mingi batete la. Mais bon on appelle comment on boute ko na kati. Alors batu pe ba yoka comment on boute pe ba osepela te. Donc congolais aza peuple moko oyo alingi vérité ata mukete yango na mboka pezo bongate. Tangu tozo mema mboka oyo biso na mensonge. Bandeko to sala loko mokote. Mboka oya biso tango tozomema ona mensonge eza tokosala eloko moko te. Le mensonge est un péché qui mène à la mort. Soko ke na Bible na Actes des Apôtres 5 1 à 11 bokomona koma Safira na Ananias bakufaka pona lokuta. Ende konanga soki yo za muta lokuta oko elever bana na yo ndenge nini? Alors ndeko na ngai na mosali na nzambe bolanda na ebisabino histoire ya Patrice Emery Lumumba. Tango yoko yoka ngo lelo yo moko koloba ke non azaka na faux héros azali le père de l'indépendance te. Mais belle jazo me mabiso na distraction na banda 60 ti lelo distraction Lumumba. Kocha place Lumumba, ko sala pona ko distraire biso entre temps na se makambo zo sala mamususu. Na moment où tozala ba problème sérieux na boka biso. Bazo ila biso makambo ya Patrice Emery Lumumba, bakeko lokota lino wana so bakozwa ngo wapi, baena cercueil. Batu pe o bazo ya babango ba ibile bango histoire te bande ko ngai. Na lingi komi lela. Tango naza ko yeba ke je suis français d'origine congolaise. Tant on a dit que origine nanga est na Congo et que les Congolais ce sont des gens qui ne raisonnent pas. Mais ça peut pas ça ça comment ba ko saka bino kaka mbula pour fabriquer loko moko ba pesi côté na bino ale bino ba ko kumisa on était loko nini. Mais mes chers amis, Lumumba na mboka na biso asala eloko nini? Nako démontrer binongo. Histoire ya mboka wana, histoire ya Lumumba eza na maboko ya ba Congo. Yango na tunaka bino mokobiso na bibande ko na ngai. Pona nini table ronde basala kango na Léopoldville te parce qu'ils étaient chez eux. Mais baki osala ona na Belgique, na Bruxelles. Je vous ai prévenu que mutu ako répondre ngai il faut azala kaka mu Congo. En dehors de Bakongo mutu ako répondre ngai wazate. À part monsieur Poyo Mubalia Justine ya maman Justine Kasavubu. Le reste bako répondre ngai mutu. Parce que la plupart des obozola nanga. La plupart des obozola bozali na mboka. Bozali na kisasa te. Et la plupart obozola nanga. Boye na Kisasa après 65 kuna ndio bando ya Kisasa boye ba histoire ndengeni yango na lorsque Ngwanda était vivant
na lobaka na ye ke ngana kosa la livre ya makambo ya mboka na biso na pesi yo obandiko te ya bato ya pareko parce que yo moko yebe loko te. Alo bandiko nanga tozonga muke sima capitale ya Congo belge parce que mboka na biso Congo belge yango ne koma RDC pona ba musu ba yebaka te babana ko benga ngo avant comme République démocratique du Congo babana ko benga ngo Congo belge. Alors, capitale nango ezalaki Vivi de 1885 tina 1886. Capitale ezalaki Vivi. Alors, Vivi ezalapi Vivi ezala Congo central. Territoire de Sekebanza. Botala pa mundele abandi na Congo. Bongo lelo belge alingi su Congo te. Elo bana yo bena kote. Botala pa belge abandi na Congo. Mais belge alingi su Congo te. Elo bana yo kote. Ndeko nanga. Il faut bo pousser un raisonnement kamwa musika, surtout yo mwana mobali. Il faut mitunaka. Mais pourquoi Lumumba ezaka large victoire entre vote entre Yena Kasavubu, mais pourquoi ezaka président de la République te? Ba question na faut se poser kana yango. Ano bande ko ngai. Capitale ezaki Vivi. Après et puis Boma jusqu'à 1929. Et finalement Léopoldville. Donc avant de commencer la capitale à Léopoldville, on va benga le King. Tous les cas qui déjà là-bas, ba capitale mi balé. Après tu yena oya Misato. Et ça la bateau ba yebité. Mais il faut qu'on fasse comprendre le bon bayeba. Parce que on a un historien on a lobby, on a un pasteur, na teyaka. Luko na teyaka na yeba ko sembolo le kamaninga yali. Alors bandeko. Lelo yo kombo ya nani ya Lumumba. Eza ko leka même na Valère et pas ya kombo ya Papa Simon Kimbangu. Donc na RDC bakoyeba mutu mususu te il faut se rappeler na likolo eza Lumumba. Ko leka même Papa Simon Kimbangu. Ah mais c'est triste bandeko na ngai hein. Ndeko na ngai soko linga mboka na yo. Soki vidéo ici na ebite ke suko ekozala moko koza mi balé même Misato. Na linga ina bandela banda na masolo bakasabu tout ça no non l'air est grave. Tika na lo balami ko ka Lumumba. Ya kasabu na lo bate na usiteka muke. Mais na lo bapenda Lumumba. Alo bande kunanga. Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu est né le 12 septembre 1887 dans Kamba. Décédé le 12 10 1951. Naba oyo ba yebite Papa Simon Kimbangu abotama date nini na pesi minongo le 12 septembre 1887 ayiko kufa le 12 10 61 na Elisabethville dans Katanga kuna. Yeba bomaki na ba mindele. Ba kotsa ke na tono ezaki liwa moko osakana te. Tokolo ba ye à cause de la peur ya ba indépendance ya Afrique. Papa Simon Kimbangu parce que abandaka déjà koloba bandeko. Tangu na lobaka ma histoire lobaka mino loko moko. Mundele tangu tozalaki n'époque coloniale. Bon là bien, c'est vrai que bon yoka vérité te. Soki mu Congo a lobi kaka ba. Mundele azasuna kimiate. Mundele azasuna kimiate parce que mu Congo mutavana mundele mingi ayebi mundele. Soka yuka mu Congo a lobi ba. Mundele azasuna kimiate. Yango no moni tangu Papa Simon Kimbangu bandi koloba ba wela ki ba kangaye ba bomaye. Mais ba ko kamwa ke nani Papa Nzeza ayeko sala bako. Ba ko tia Kasavubu comme président ya bako. Papa Nzeza fondateur. Mais ba tia Papa Kasavubu président pour l'équipe de Maïl était. Mais pour Azala qui prêtre raté.
azalaki séminariste catholique ayebaki kosolola na mundele yango na batiaki yo wana babi yo lokola eza bato na yo catholique yo zala wana po oyebi kosolola bo effectivement ayebaki kosolola na mundele Lumumba ayebaki kosolola te bolandanga malembe vraiment na okene malembe latia linette bandeko. Alors Joseph Kasavubu, né vers 1917, empoisonné et décédé le 24 mars 1969. Nabandeli. Joseph Kasavubu, né vers 1917, entre 1915 et 1917, est emprisonné, non, est empoisonné et décédé le 24 mars 1969. Mukongo. Papa Simoki Mbangu. Mukongo. Tous les grands prophètes, il y a RDC, Bazaba Congo. Tant que tous les pasteurs, il y a protestants, Bakongo. Ndeko, Bolandaka, Poboye Bandengeni ni tokomi na échec lelo. Soko so sala likambo, faut yeba likambo moko e cause la bénédiction, likambo sous c'est cause la malédiction. Bon comprendre que pas si oyo tokoma nango lelo eza Lumumba. Otie Mobutu. Eza bato wa comprendre te mais comment on le que pas si nango lelo eza Lumumba alors que Lumumba kufa kala. Petit en esprit. Ne Kasavubu Moto abeta ke mbata aiboti kaye petit en esprit. Ne ko son esprit eza boye eza mawa. Faut le comprendre. Correction na kaneti bato balabala te. Ah ya kufa kala neni luko yeba histoire. Pourquoi bato mboka ezo tâtonner parce que ba ngo nyonso mona ko wana ba police ba yebi histoire ya mboka te. Alors bande ko ngai. Pourquoi Joseph Kasavubu akufaki na 69? Et vous n'avez pas si pour répondre nango. Parce que na 70, il fallait roi Baudouin, azonga na mboka na biso, aya kosilisa ba corps secret o ezalaki entre Abako na Belgique. Accord secret ne lobaki boye. Soki toyokani te, tangu boko ya bokabola biso ndenge France et kabola ba Gabon, Congo, Brazzaville, tout ça, ba Cameroun. Alors, ba corps secret wana ezalaka avant Lumumba a ridiculisé ba Belge. Nambaji wolo na malembe. Accord secret wana ezalaka avant Lumumba a ridiculisé ba Belge le 30 juin. Botala pai pasi na biso euti. Alors, le col belge a tourné qui mu Congo. Il fallait que ça va koufa na 69 parce que si on a na 70, roi Bodota Ongoya signature ça na document on a Isaiah Kasavubu. Effectivement, na 70, roi Bodota yaki bakuta na Mobutu albino lukula ya zate metoza na représenter ba Congo. Papa Diangenda. Ako signé ye alingite mboka ezala balkanisé to kabola ne bakabola ka yango. Deko bola na histoire na malembe o balingi bayiba na mu Congo un vrai mu Congo 100%. Ba tata oya biso tant que ba 67 Pasi ya mboka ebandeki na 66. Pasi ya mboka oya biso ebandeki na 66. Tuna batata na bino. Parce que bino ozola ndanga boyebi le omote. Depuis 80%. Na 67. Nzembo ibimi. 67. Mbulo yoto kanga babumu.
tolingi tozala ba pauvre na liberté mais toboyi tozala riche na bombu o bayebi bamosusu bazokasa mpasi bani mikolo oyo mpasi ya RDC bana na 66 après pendaison tozoke malema ndeko nanga bolandanga. Alors lokola kasa bafana na 69 roi bodo ayeba sisi bakambu bazongi yango na bobonda koyoka bobuta kumukoloba la RDC ne sera indivisible, ne sera pas indivisible parce que avant ayebaka na yango te mais tant a eu pouvoir bayebisi yango tala dossier ndenge ezali après abandi koloba yango bino zokasa ke wuteki pa na ye non atalaki dossier ndenge ti longolelo kokuta na dossier après moi c'est le délige bato ebele bayebaka te après moi c'est le délige eza nini ebele bayebaka te. Alors tokoti na misato kombo ya misato Moïse Tshombe, né le 10-11-1919, décédé le 29 juin 1969, un Katangais. D'accord, tu comprends Moïse, pourquoi? Parce que na Kinshasa de 60 à 65, na 60 à 65, tous les gens qui sont là, Bazombo, Bakongo, Balari à Brazzaville, Bangwana Nyonso, Oyo, tozalaki na bako o basenga ki indépendance tant bazo senga yango na balari ya Brazzaville. Ils étaient chassés après l'indépendance na Moïse Tshombe. Je crois entre 61 et 62, je crois. Moïse Tshombe, oui, entre 61 et 62 tango Lumumba sa kufi. Alors, tango ba bengani bango brutalement na Moïse Tshombe, a boto di biloko ba keyi Kasavubu abimisi loi moko tous les balari o ba benganaka et que ba tika banda kuna bango ba ko récupérer ngo bateka yango balari ba utaki Brazzaville baye bateki or balari ba fandaka chez bango na kin parce que kin eza ya ba Congo lukola eza ya ba Congo biso za ba Congo toko fanda awa ba koti na abako Bazombo, Basansala, Bakoti na bako. Na évité ce qui n'a pas bayaka bakoti parce que la plupart des bâtiments d'Ondo, l'élection, bakenda écouter le Mumba. Allô, Bandekulanga. To koti sikoyo, na Patrice Emery Lumumba. Né le 2 juillet 1925, Babomiye le 17 janvier 61. Né, non, pardon. Né le 2 juillet 1925, oui, décédé le 17 janvier 61. Alors, de son vrai nom, ezalaki Elias Okitasambo. Kombo oyo asaliaka na Kindu, ezalaka yangoyo. Mais to comprenaka te, ndeni ni tato yo akoma na kombo ya Lumumba. C'est comme Mobutu aussi. Donc na Bruxelles, comme on est allé sur Mobutu te, comme on est comme Mosusu. To kende kuna premi comme Mosusu. Azali na petit frère moko banasa na Air Zaïre, tango kombo na sali succès a longoli kombo na ye atia Lumumba. To kota kuna bandeko ngai. Alors bandeko akufi le 17 janvier 61 bolanda ngai. Le 11 juin 66. Le 11 juin 66. Les martyrs de la Pentecôte. 4 personnes le 1er juin 66. Le 1er juin 66, Évariste Kimba, Emmanuel Bamba, Alexandre Mahamba, Jérôme Anani, Babomi Bango. Et tant Babomi Bango, le 2 juillet
66. Va proclamer Lumumba héros national. Deko, au bandé la vidéo. Lumumba a koufi le 17 janvier 61. Mais avant Koufa, le 12 mois, le 23 décembre 1960, Étienne Tshisekedi a bengué crapaud. J'ai la lettre ici. J'ai la lettre ici. Voilà. Dans la lettre, hein. Naïbite soki bokomo na yango. Naïbite. Alors, dans la lettre, yango, badresse qui pa nani. À sa majesté, l'empereur du site Kasai, le Mulopwe, Abakwanga. Alors, bina yebo, lukola, crapaud, asa maîtrisé. Bozoye. Zela yebite sur la kotangango, mouke. Oui. Je présente mes révérences renouvelées à votre majesté. Maintenant que le crapaud Lumumba a été maîtrisé, toute l'action de notre équipe reste concentrée sur les sorts à réserver à ses anciens collaborateurs pour empêcher la pérennisation de son œuvre de destruction. Très prochainement, le gouvernement de Sa Majesté sera en possession des principaux lieutenants du crapaud, dont Elengue Sapierre, Fina Jean-Pierre, Nzuzi Emmanuel, Muzungu Christophe, Mbouyi Joseph, au fin de leur fuir, subir un châtiment exemplaire. C'est de cette manière que nous serons utiles à la cause que vous défendez. Je présente l'hommage de mon profond respect à votre majesté, le commissaire général adjoint à la justice, Étienne Tshisekedi. Alors, Bandeko. Comment Mutoyo, le 23 décembre 1960, avant sa mort, Babenye crapaud. Bongo Mutuwana, Akoma, père de l'indépendance. Akoma, héros. Wana na 60. Alors, Lumumba est décédé le 17 janvier 61. Bayeko proclamé héros le 2 juillet 66. Est-ce que Zalaka? Bandeko Nangai, Bozong Samakanisi, mes chers amis, est-ce que Zalaka? Héros, Babenga Moutou, héros quand? Parce que moi je me pose cette question. Babenga Lumumba héros pour Asalakinini. Parce que si tu es héros, et l'homme grave pour Asalakinini, les mêmes jours, ben héros. Tout le monde qui, ceux qui malient mon quoi, ceux qui sénégalais, à sauver qui moi dans mon étage à l'écolo, Mbalabo va bien héros. Tout le monde qui va militaire américain, parce qu'il a train y a français, bakanga qui ceux qui mutuwa en mindu qui a boa bateau. Mbalabo va bien mutuwa héros. Mais comment ça se fait que Lumumba est décédé le 17 janvier 61? Bazako proclamé héros, père de l'indépendance, le 2 juillet 66, après avoir massacré, pendu les martyrs de la Pentecôte, le 11 juin 66, les martyrs de la Pentecôte. Babomi bango. Babomi bango. Le 1er juin 66. Le 2 juillet 66, va proclamer Lumumba héros. Pourquoi il ne faut pas proclamer héros après avoir pendu les 4 personnes?
zongisa makanisi ndeko na ngai tika ki tribalisme. Zongisa makanisi ndeko na ngai tika ki tribalisme. Na banzi bobani ko comprendre. Mais boko comprendre penza. Mais na moni ndenge le RKI et kozo mettre la vidéo di kambote mais à moins que si là ou bien là vous continuons prochainement. Alors mouvement national congolais. Mouvement oyo banani basala yango. Ba Belge na Abbé Maloula. Parce que Lumumba était pro-belge, un agent de Belge. Lumumba, formé par des Belges. Mais il a commis un péché d'ingratitude. Il y a péché d'ingratitude où il a commis qui. Yangwana et Mimi Bissona passi. Tokomi na Joseph Désiré Mobutu. Né à Brazzaville le 14 octobre 1930. Décédé le 7 septembre 1997. Dictateur sanguinaire. Un Congolais d'origine togolaise. Je précise, hein? Un Congolais d'origine togolaise. Et payi mboka oye payi makilane ezali. Oba yeb sarabino nyonso wana ezaka ba tricage ne bazo yeb saraba kamwa nyonso. Mobutu il était togolais. Akoli na RDC. Mais na âge ayaki nango ayebaka ke autaka abuta baka da Brazzaville. Na âge azaki nango ayebaki ke wana ki ba parada ete. Yango wana ayaka otala cimetière, ayaka luka cimetière papa na ye. Na cimetière ya Dendal, oya Kasavubu wana pa ibantera papa ya Mobutu. Mais les autres lobila Mobutu te, tozo lobila Lumumba. Mais le quoi lobi oya Mobutu oyoyo, ba aveugle, ba fanatique, ba tribaliste, baza déjà contre nga parce que na lobby vérité. Na ça intérêt mon côté ya okosa pour nous gagner dans le côté. Mais qu'on faire comprendre le peuple congolais ndenge to ba zoba to tikala kaka na tribalisme ko kumisaka batu o ba bomi mboka o ba bomi batu. Bandeko le 1er juin 66 tout le monde a qui il y a pendaison ba crever ba misu ndeko nanga soko moni mutazo kumisa Mobutu il faut azala mona série 7 ayebi Mobutu te ayi Mobutu te motema mabe ya Mobutu ezali motema moko na base ndenge moko na ba Adolf Hitler motema mabe ya Mobutu ezali ndenge moko ya peuple na ba Adolf Hitler. Bateau ya pendre, basala kenini? Quand on va le babane ko loba mi komerimire que mais non, Zoba ko diriger bateau te, Zoba a ko diriger mboko te. Mobutu to manozo pouvoir. Grade na ya suka. Sergent major. Grade ya Mobutu ya suka na armée, sergent major. Mobutu atira ko sala guerre te. Mobutu atira ko sala guerre te. Ayi force soldat. C'est une vérité. Mobutu sala école officier teb. Azala jamais officier. Mais Moroyoka, comment ça se fait que Mobutu est au coma général de corps d'armée? Aïba qui rien, il y a mon moni peke, ba akufi atike armée parce qu'il y a qui makama armée aïe bien monté. À son formation, attaque soldat, à ceux qui n'a gradia, sergent major. Parce qu'à cette époque-là, si on s'allie 7 ans dans l'armée, on a considéré des missionnaires, mais on l'a yo. Pourquoi vous avez belé? Et nous sommes le côté zate. Oh, tout est le côté zate.
Alors bandeko tous na 4 feuilles ya wa mais bandana banda ki zaka feuille moko donc le mbangu siko 1942 1940-42 Joseph Kasavubu azalaka déjà kosala attaque comptable na ba société ba mindele comptable. Et à cette époque, Lumumba avait 17 ans mineurs. Tango Kasavubu azalaka déjà comptable, mutamayele Lumumba a eu au sous la 6e primaire, Aza na 17 ans mineurs. Ainsi ça déjà primaire na ye, mais tango na ba anoyo Aza na 17 ans. Alors bandeko, ndeko moko ya biso na yebite soza mongala mongo bien na je na yebite. Mais na landa ki na vidéo na YouTube kombo na ye Thomas Luwaka. Bino fo ba Thomas Luwaka. Alobaki lo mobo alobi ba belge ba na ko respecter ka mutu moko na RDC ezaka Joseph Kasavubu. Mais akende ko expliquer mo musika te. So bo luki ba vidéo ne boko yoka so lo bayango ke mondele abana ko banga kaka Joseph Kasavubu sans signature ya Kasavubu na table ronde. Document moko ko za considérer ezate. Tozo ke ne malay bandeko. Tokomi na 47. Tokomi na 47. Conférence ya Bako. Kasavubu alobi boyi. Azo demandé na bamindele les droits des premiers occupants. Mouta yebi Lumumba na période de razate. Lumumba yebi politique te, yebi rien. 1947 na conférence ya Bako. Kasavubu balobi azo demandé na bamindele les droits des premiers occupants. Qui dit premiers occupants, c'est demander l'indépendance. Na 47. Alors, bandeko nangai, bamindele na époque wana, babandako benga biso, ba évoluer na ba barbare. Lukola ye mundele a travaillé mingi na bamindele, 85% na Congo belge. Il y a ba évolué bazalaki na petite province ya ba Congo ya Congo central et 15% etikali ya ba évolué ya ba province ona mususu botela RDC ndenge ezali munene mais 85